Voilà. Masolo TV. Yeah. Yakajulu samba. Les chouchous. Voilà. Yeah. En tout cas, bandiko. Na les chouchous masolo na biso. Na les cara vraiment trop te. Batumi ba seketaka. Na les cara trop te. En fait, là, ma bébé ko sala. Moi, na les cara trop ezate. Na ba terre le côté. Ce qui na leki c'est que malamu eza. Ba obalika chaque jour bana ba mona ba eloko ko sala te na vie. Ni projet ni fion ni fia. ala mukeli mbama masolo il va délire. Elle est très occupée. En fait, n'est qu'à na lobara celui na ya malamu eza. Désolé, n'a pas mbaté, n'a qu'à na ba distraction te. Na buzo ba pété. N'a qu'à pe ko distraire mututé parce que na leka na pété. Bomona nga na leka na pété. En fait, ce qui n'a leki c'est que malamu eza na masolo ebele ya bato. Désolé na bato azo pesa masolo zo leka raté. Nazana tenté. Lelo na sale fort makasi. Pour aller les solo oyo parce que salami n'angola eza passé été ya bateau yo batikali en fait nazo banda déjà pour na bref mbote Rebecca makanda mbote na yo to banda liso na piso ba o balali lobi en fait bateau bazo bana lo barambango bino bo sa ba page na bino bolo barambango OK maloba nyose mana munoko yo eza maloba kitoko maloba mabe moko ezarate page moko te bimisa malobo ngana bimisaka en fait bozala gentil botika munima ko décourager parce que soki na tiki yo ko koloba malobo ngana zoloba te oko ya pe na lisolo te biyo bolinga muta teli aleki wana azola ksabino ba deli na ye azotanda ko azola ksazo bina nde bino esika bino bolingi bozana na bilimu mabe na bobongwani te ya bolinga ba deli a forma bolinga mamala muti parce que bozana na ntoufuma bozo kufela ba famille bande ko ebele bozo mayele bozo nga batuti boki mabesika mabe boluka ba chemin na bino na place botala ka ba deli ya bato lobaka mbangu ozo ba malembe yo sala page na yo lobaka mbangu ba lobelo mbangu yo pesi nga mbongo ofuti nga combien bana bandi ko loba oyebi ke page yo eza na mbongo makasi ka page ozo mono eza biloko musuna wabimisa bino moka bozo signaler bino moka bozo ntufenga en fait na intérêt le côté bino bokoyeba na nzambe na bino Doris mbote na yo la patrona Chimène mbote na yo to banda liso na biso wana azolo ba fitia masolo vwe bo partager déjà bande ko mususu ba mpe ba ya ko landa lisolo ko peteya bango pe batikali nde na zolo ba boku feli bande ko ba ya baleki bino moko za na conscience ya kozonga botala vie ndenge ezokendele soki bokozala ne boningeli ba délire koltala ka ba délire bato pe mamino na sentiment bokesimba touche bango batikali tracer chemin na malamu po ume na mokili c'est ça nzamba na posa bato belé mais bato balingi ete banika ba délire ba via basi ba matako basi c'est ça en fait to banda masolo na biso ba o bazami tema malamu bo partager pour ne aider bande ko na bino pe oyo bazali ko yeba kati ya masolo TV e ko côté ya bango OK masolo lingi banda na yebite so ba commentaire na zappé na noboye après na kotala bande ko masolo TV na yeli bino su masolo ndenge zala kaka po ete ya ba famille belé monde za ko beba ndeko na biso mona mwasi aza ko kufa na minute o na kati na ngola akufi na kati na zemi ya munene fala bota kutu amona ta mwana na moni mwana na eta kufi batumi bazo kufa foko yeba pourquoi bato zo kufa kozanga nzambe kozanga nzambe na vie lelo eza pasi boluka longi na nzambe na solo kozanga nzambe ze sengo mingi c'est ça pour mieux boza so mutazo bina zo tika mutakala bozo kiti njumba chali nini so mutabonga ni na komi makosela nzabo ya bo felicita kat boko kate ata misala mabe bino boko bongo lisa mutu bongo lisipe mutu boko kate bino bozaka na critique bozaka bongo c'est ça voilà to banda papa benga mama benga papa bayaya bo benga baleki bo benga bayaya vedi balobi ma solo TV eli susu eli bino ma solo moko ya pasi mingi
na moment oyo po te ya ba mabota na biso te ya ba famille pe ba camarade. OK. Eza na ndeko na biso mwana mwasi na kati na Kisasa bandeko. Ndeko mwana mwasi oyo uti kokufa na zemi ya munene aboti te. Ete ya biso nde totikali. Yo pe so kokuta na mobalo yo kokufa. Zala mayele vanda na page na oyo. Vanda na page na oyo s'abonner vanda na yo. Ata nazoleka na nga trop te nzamba opesa nga makasi na bandoleka. Vanda yo kaka maloba oyo bimawa. Ekote ya vino ko oko chanzo ko za mutu moko impossible. Kima ba page ya mabe. Kima zape ba page wana ba deli ba ola sabino e mamino ne kobo. Luke sika malamu po vina yo progresser. Oza muta chance. Oza muta mambo ebele, oza étouffé. Olemba lembo koma kobo fatigué po na nini. Pozuli ko tala tala. C'est ça. Ndeko mwana mwasi oyo bandeko. Azaki na kati na Kisasa. Bolandanga malamu. Po ete ya ba famille na biso ete ya bandeko to. Bo partager lenga, s'il vous plaît. Mwana mwasi oyo. Auti kotika biso akufi na zemi. Avandaki na Kisasa. Aza na famille na ino na Kisasa. Mwana mwasi oyo bandeko kosambela na église ya Bima. Akenda ke église na pokwa akem église na ye azongi na kati na ndako. Vous allez brancher benda kiti benda benda kiti kangama na chambre. Hey yeah. Zala concentré di. Zala na concentré. Masolo o eleki na ba théâtre ndeko. Eleki na ba théâtre eza masolo moko kitoko. Soki ozola na wana loyenge poza na milimu mabe na nzoto na yo. Yango zo mona wangi kitoko te. Bato bana Saint Esprit ba mona masolo kitoko makasi. Soka 8 ans zolanda nango. Ekopese pe courage na vie. Soka za muté mabe kati na libala komo bonsa bisale nipe nazana nga boye. Soki oza muté mabe ba demo ba tondi sela yo. Po bonga ne passe. Landa ba prière en direct ya no landa. Ko bonga ne na prière en direct te. Ok, bolimbi se. Ok, tout ban. Boza apprécier te, boza calme. Nga mo kolo masolo na calme. Yo presani doucement, tozokinde. Doucement. Voilà. Hey. Ok, tout banda. Ndeko mwana mwasi oyo avandaki na kati na Kisasa bandeko. Abandeko sambe na église ya Bima. Aza na famille na nyonso na Kisasa. Mwana mwasi azaki na vie ya mobulu te, aza mwana mwasi moko malamu mingi. En fait, ndenge kaka bandeko tambola na nzela, ayi kokuta na mwana mobali. Mwana mobali asepeli na yalobi, "Oh mama, oza kitoko na sepeli na yo. Ovana na Kisasa wa?" "Oui, na vana na Kisasa et tout." OK, ngape na zara na kini te, nga na yaka na nga na kinda, na utaka Angola, na yaka et tout, ko sama ba faire na nga. En tout cas, etombe bien pe na kuta na yo, na sepeli na oza kitoko mingi. Alors bien ko sepeli na nga, oui, na sepeli na yo. Soko za mwasi malamu en tout cas. Na kosepela na balo na memu na Angola na zana ndaku mamutu eza kuna Kisasa na Angola pardon. Mwana mwasi avait pas de problème joie limero ba pesa ni mamero ba kabwe na bango etu ba komi ko bengana ndeka kezalaka mwana mobali pasisi makamune azongi Angola azobenga pe mwana mwasi wana na Kisasa boni mamoza bien on a bien bongo yo etu ye pa lobi wi kape na za bien nazokanisa kaka mama fosa la to ya boye mwana mwasi atuni bongo yo kuna na Angola bando kendo bali te ote na za mwasi te na za pe na mwana te etu bongo yo bi anga pe na bali na ngate na pe na mwana te yo bika ba Kisasa ba mibala ngo komuna nga na sambela kana ngai na oluka mobali moya siri mobala malamu ayebi pe le sambo bana ngina nga ba ventiyete ba mibumba mibali yo ba tika kabasi na bala te le boboti atundu na bana kei ozana reso et tout oza pena mosa mayele tout. OK mama ko banga te nga pena na ezabo ina za osipela no en tout cas fona sala tuna ramaso ya kana Angola to vivre to bota to sala foyer na biso na sepeli no makasi kumono pena na sepeli na yo ne lobeli na ndenge ozaleli oza pena mwasi yo kovana kati ya libala mwasi nga azolukeza yo baba ndiko solola bandeko abitili ya kosolola webika ba mu ndenge ezalaka sango bolingani sika solola ka kitoko mobala ko bengo ko quelques minutes abengi ezaka no ba bongo ko mesano bazo solola mu ezokola mwana mwasi pe abeti liso na famille anaji mobali nanga na Angola et tout alobi kutu et tout fois yaka kabaki sasa balanga mema na Angola famille lobi oke po mezate soka za sérieux malamu mama aza sérieux bandeko nanga aza sérieux aza mobali moko malamu et tout. OK
problème ezate bazo solaka ne ezalaka mwana mwasi pa ke na église ne ya bima asambelaka na bima et tout ake na église ne na poko ya dimanche pa ke na église et tout mobali pe kati na ngola motema moto lobi non mwana mwasi ovema lokwa na lingaki mingi afuka na kene na memeka na ngola ya to vivre parce que babulingo musika na okokalanga te ezaki kaka jour moko mwana mobali wana kaka motema ezobeta lobi non fona kene kaka kini mwana mobali aye kisasa bandeko na ngai tanga komi asali mo bafere na ye abengi mwana mwasi wana allo ozape otenga na zamo ozanda kute otenga na keke pa kaka liboso ndaka bi c'est bon yo kanisa mo bilamba no mbamba tsango na chasser tsabilamba na chasser ko yebisa ku tuta mutu mo ote yo tsawe bi mama voyage singa kafuza la consenter oyoki pona kangisa bilamba ndezalo to ke kasiko to ke nangola na mutu moko boya sala ba démarche ngola ya kotsa batu na banzela wana etu akotsa batebele yo kutu nozana okoleka kitoko na opese mboko to profiter kana mutu ya solo okezana kanisa biloko lokola pasi sana kisasa makasi bana basi ebele bazana yoka kosi 30 quelque mobali te mwana tazulu ko mobali ngwela malamu pete en fait azotulane kaka bongo tanga zuli bala ne ya forme oyo mobali azomena ngola boy abi no fona sa tuna kende mususu vina ngai kubonga na ngola na bengi sebeta baleki na ngai tuna sunga pe libota mwana mwasa kanisi mo bilamba na na chasser tout ayebi sita mutu te azuka kama monzela bani kokende oza kote nini yaka kote boy mata visual transport boy kita boy mwana mwasa kei tanga komi pe kote mobala zaki wana bakutane te toke ganki mukazana azomi mabiso basimi nzela ganki pe a présenter moi si yeyo fwa kota bangola ya zoke na pale bani akokota na ye azana ngo ba bileti azana nani na ba blo na c'est bon to mata na ye basali tu bande kona ngai ndenge zala kaka voyage soza na mbongo na okoleka na yo mobala lo kwaza ina ba moyen na ye alekisa mwasi ana banzela kaka ya bangola wana kikulu mwasi akomi na ngola wo ayebisi ni famille abeti lisolo na mutu te po mobala baki ko yebisa mutu te akomi petanga akomi mobali palobi yaka to kelemba modi na ndako ndako eza nango mwasi pa bali ko kene na ndako libala kitoko alors babali yo te ye wana zo sepela na kifuna na bilamba lopango ngo peza ki lopango pe ba locataire ebele oui ba lopango ba locataire ba ndako kangama lopango munene abinga na vanda ka nga na vanda na porte yo ba porte ba voisin tout ba voisin na nga gentil ba nganga mingi akomi pa bi mais na présenter au voisin moko wana voisin na voisine na nga mwana mosaza bien ye lobi faut na présenter parce que yo fatigué faut sokololia OK pour mes até moi ça koti na ndako kitoko bandeko tala be grand plasma tala ba kita ba diva ba tapi ba nini ndako cuisine ndako kitoko ba touche ba nini moi ça bi non na se retrouver boye atikali ko yebisa bandeko te atikali ko laka mutu te avani mbala bi no zala no poser ko yesa no mutu te pe mana no ata 2 jours bongo benga ba famille na yo expliquer que yo za na ngola na micho na osombelo simi ngola moi ba téléphone et tout ndenge zala kaka po benga ba famille no yebisa po ba ko sekete ba omono te mukolo e ko landa bandeko ba pesi ba sombele simi tout moi si pe abengi ba famille alors abandi kolo wana nani ngai na zala ngola ozala ngolo komi nini na saki ona soni mobala ngola oui c'est ça amemi déjà ngola na koti ngola boza ko sepela aza mobali malamu nene saki mino ndako kitoko makamu kitoko alobi kutu ndeto koti boye nzapa ko sunga toko ya toko bala na makamu nyose ko simba ya to sepeli bandeko ba sepeli makato sali biso sipus tozo lukwa wa te bobanga te naza mukolo na kobunga te naza pe na ndaka libala na ko utanda kitoko mamutu kitoko tozo ebisa batu bapandi pe sango ya na ngola tout ajuli bala na ye mobali fois ya lisusu bima bakoya ensemble tout bala na mambo mike OK boza la kimia ndeka esenga ka signaler de la famille pour pas sécurité te baka sabungi to akufinenge za la famille pe baza na kimia azesika malamu ndenge nzala kaka mobali pe a présenter voisine ya bimuni oyo voisine ngai aza pena gentil ya mwana mwasi bo sololaka na ye pona ba stress oyebika ko yengola sika kozala yo moko na ndako te ya solo ne mobali pe asali bunga ki po mobala bimaka tonga azonga rapoko mwana mwasi pa yango la sika tikala kaka imo na ndako alambi abongisi ndako après azotala pe mwa ba théâtre na yene za Alexa po awini sika ayebi na portugais te voisine na epe wana epe mama na sepe komona yo oza pena mwasi kitoko atuka to sepeli tala kaka ndeko na biso omoni oyo aza pe mobali yo ebi kaka bi ya solo nini ye mwana wala ngote aza na malamu bolimbisi bazobenga ngai na kata nano atuni nini niyo seza na ngo bien yo ebi kaka za mobali na ko koloba mingi te aza mobali kaka za ne malamu to vana na biso pe malamu ya solo ya solo
Ok, ngape yesko mwana mwasi na ko mobetela mwana mwasi auta kisasa no betela voisine na ye wana o bazani ya mwana mwasi ndo betele vi na yesko ngape na kisasa na vanda ki place boye famille na nga boye tala kutu te tolingana kita ye kana nzela ye asepela ki na ngai nde pa ye na nga koto yo na ndakwa betele pe ya solo ko banga tenga ndeko na yo na ko tikote conseil nyonso ya pa na nga yo likambu na zali penza ya solo ya zoli meona ngai to bengana kana sepeli. Ok, oza malamu ndeka kezala kasoko ye na quartier omona aka mutu moko mibale o bokozaneta ko solola aka ketu. C'est ça. En fait, mwana mwasi akomi na ngola mobali pe abimi tonga azongi pokwa mobali abimi tonga azongi pokwa kaka nezala ka yeba kuti balambi etoile etututu kaka ne ba mesana ka mwana mwasi ayeko zwa zemi na yeba ndeko zemi pe ko zemi pe zwa makate ezwi apesi sango pe na mobali da zemi etututu ye mutu mbala baga ifala ke kobala mwasi atiene sou mwasi zemi mukini makambo vraiment mwasi azwi zemi bandeko mwasi akomi fatigué neka kezala na ndako donc fatigué abi maman sala calme yo ko banga te voisine na yo bando yede yo mukemki abie ko po mezate ngana ko sombe yo bloko tu na ko yela ona ndako bando lia ko sala lezo yo kinga na bimaka yo bini na bimaka tongo na bipoko na ye naza mutu moko bo ba faire ça trop toujours mona mwanda ko mo ba nini mo ba faire ça va faire ngana ko sala boete o comprendre na yo ki zala calme batela mwana zala kaliaka et tout ngana ndo yaka na pokwa ça va mobalo yo ka ke musala mwana mwasi oyo katikalika wana bengi voisine na nini oza pe yaka ye basololi ka mwanda munini ozoka sante nini sante ka mwa bapema ndenge ezala kaka bien ya solo ezala kaka boye mambo bazima ngo ezala kimia ndeko na ngai siko mwana mwasi wana mutanda kosambela na eglise abima kuna na kati na kisasa tango kutazaki na mobali te aza kosambela tango jui mobali mwana mwasi ko boy fatigué kota ko sambela kana yete abosana ndenge za kapena tongo asambeli poka sambeli ayebi ne ngote yeso ala muki alala na ye kaka vi na ye kaka bonga bosana ni mamba ko sambela na bandeko na ye kutabenga kana pisu bandeko te avanda na ye kaka bongo et tout bandeko peka ba yebi yake na ndeko akenda mo pe ba bengeza te batika ye a vivre na ye kati na ya l'aise. Mwana mwasi zemi ezopusa na semi ekokobisa ba 8 mois zemi munene tala zemi munene kaka na kati na ndako wana ba pema mukusi tututu azo vivre kaka wana bandeko muta ko sunga ya zati mobala maratongo azoni pokwa quelque soit moi ça na zemi ya bi maratongo azoni pokwa en fait ezalaki na jour moko bandeko na ngai mwana mwasi na ndako ndenge ezala kalamuki na ye asokoli na ye akoti kati na cuisine po alamba lia na ye po azana zemi munene bientôt fois bota na ye ndenge zala kaka akoti na cuisine azoko lamba biloko na ye tout biloko ndenge zala kaka esala ka plaisir ndenge zala zo lamba lia na ye ayo kaka boporte pe eza kobeta koko abino ngazo beta peut-être voisine na ngawana tout ayo wana pa fongoli kio bonjour oui bonjour bon dia bon dia. Abi ok. Kwa sisi kwa koti azotala ye kaka. Ozana nyo oye banga ya pre. Abi ok na nena ye baka siko koti na ye biote soko zana nyo oko ye banga. Nazi soko ye banga. Zala kalmo ko comprendre soki nani akoti na ndako yo. Oyoki? Ok. Vanda kasi na vanda tena vanda lani. Kesinga azolamba na ngai. Kana azolamba na ngai. Ozolamba na yo mwana mosabi ok nazolamba parce que biloko eko zike mama c'est là na keta biloko mwana mosana landie wa beta ki porte wana landie tina kata cuisine ya zo balusaka ba biloko ndenge zala kaka biloko ezotoka zo bakisana mwana mosana telemele wana biyo en fait yo ndenge ozana yo ndeko dona na ndako abi ndeko dona na ndako na ndenge nini nango voisine na ye kaka nzamba sala ka makambo alobi non mwana mwaso yo tozalaki ne mwasi mabe oyo aye kosala susu nini lokola moninga azala zemi na ye susu ngai fona landela na yebe loko nini mwasi aye kosala nde voisine na ye wana alobi non soki likambo nga fona témoigner pona kokotika ndeko te aye wana azwi mutu na ye kati na fenêtre azotala nini eza koleka kati na ndako azokotala bango mpe bazoyeba te ke mutu moko azotala mwana mwasi akotaki wana oya betaki porte tolo bezana niza mbanda
eza mobali oyo awuti kozwa mwana mwasi na kati ya kisasa awuti konantu munaya yene na kati na ndako wana avanda wana na bali ete azalaki na ye marié bandeko abalaki deja azalaki na mwasi na ye deja kati na ndako marié baumeli bane na ne soki eloko nini esalaki bakabwana biso toyebi te bakabwana na bango mwasi yango soki bakenda na ye en fait ye mobali akei kisasa ndenge kaka azalaka na ngola akendaka kini kolingaka basi ake kodécouvrir mwana bato ya mwana mwasi nde ayebisi ye yaka mbako na mobali yo yaka amemi ye kati na ngola akoti ya ngola atie na ndako sikoyo ndenge mwasi akomi na zema azovivre na ye nayebi te soki basongi ndenge nde balobaka mobali nde wana kala soki nini nde mwasi wana mbanda oyo atika deja ndako aye siko na ndako na ye oyo akala oyo atika po bane kovanda wana deja bane na bane atika ndako nga kenda nde tanga yoki mwasi muso a remplacer nda yele sikoyo mwana mwasi oyo azolamba aza na zemi ya munene bientôt azobota na ye akoti nde na yebisi bino voisine na ye oyo bapesaki mutu azala kosolane ye nde azalaka na lopango zinga ayebi pe mwasi abi non fona landela pour moi ça zamuta faux esprit nde azokengela bango na fenêtre ayoka nyonso ne koleka mwana mwasi oyo akotaki alobi yo nde mutu oye kodondwa na ndako na nga c'est ça non mama na yebi yo te yo ye kaka mba moko zo banga muna ye kodondwa na dondo na ndako na oleka muni yo mutu ye kodondwa na ndako yo yebi ndako yo yebi ndako oyo yo ye kokota nga ndako nga muna yebi ndako na vana bane bele kati ya ndako yo yebi ndako te yo ye outi kaka sasa na bakicheli na mionde bozala ko ye kaka moko koti kafuma ya zemo yo zwi lango na ndako yo lingo kasini yo ndoko bala mobali oyo yanga oyo yo ndoko boto vani na ndako o mérité na ndako ndenge ba yebisi yo abi nazoka pe mukuse nga na yebi na nga makambo oyo te nga mobali na nga ona lingi oyo abeti nga makambo kutu te ona na mwasi soki nini na tuna ye papa so na mwasi ona na mwasi te na mwana te chiko yo kotelinga na ndako mama oyo koloba nanga ke zemi soki nazokopanda yo te posa na yo nini posa na nga nini mobali na ngani na biso ke nga to kabona yo bingo sakana nga oyebi ngai okofana na ndako ese yo oyebi nga pasi na mwana mobali oyo mwana mwasi abi non oza no matazwi nano adebranche na babiloko na ya kangi na telemi ndako oyo ya yo na ndenge nini ndako oyo nga nafana na mobali na ngai awa tosali banini bane tomoni bapasi makambo ebele siko yo oyo koremplace nga oh mama mais yo nazo comprendre yo te au fait ndako bovanda na ye bosali bane bongo siko mpona nini te ovandaki awa ngai moko nayebi ni cause nini nakendelaki natikaki ndako na nga nayabaki te kimuta ya koremplace ngai awa yo ekozwela nga zema munene olingo ovandela nga na ndako oyo olingo bota na ndako oyo yo remplace ozwa mobali oyo bayebisi yo kozwa mobali oyo mama ye makambo nini azoyoka abitala mama moni makambo ozobalanga zela itala benga mutu na oyo moko nakobenge te parce que ndako oyo eza ya yo te okobotela awa te oyoki wana voisine yana azoyoka kaka azotala azoyoka nyonso azoba mama mokilo eza mana kindoki mwana mwasi oyo kaka oyo avandaki na ndako makambo mabe oyo bakabwana oyela mbanda na yo kaka bwasene eloko tata na zemi na monene oyo koswanisa moninga boye nakolakisa yo oyoki nga nakolakisa oki nga naza kolo ndako oyo yo yebi ngai te bolingi kaka bikotakota mabala bolingi kaka kovandela bamibali kaka boyebi basuksi ya mibali yango te mibali bazwaka bino bayaka na bino na bandako bokotaka bobotaka bozoyebi basuksi ya mibali te nakolakisa oki ngamu natika ndako oyo parce que oyebi ndako oyo bien te ngani muna yebi ndako oyo malamu nakolakisa oki ngamu natika ndako oyo nayebisi oki ndako nango lokola natikaki nalingaki ke mutu nde ya remplace nga nde nayebisaki yo yo mwana oyo outiki sasa musika kuna oya kobotela ovanda yo nga nakolakisa yo loba ngai te mutu nazalaki kati na ndako soki nga nazalaki na ndako yo kotikala kovanda na ndako te nayebisi yo abi mama koloba na nga boye te naza pe mwana na yo te polobela nga boye nga balingaki nga na nzela naza ndumba te po yo gangela kanga munaka oh mama ozoyeba te nga naza zemi nini wana zemi tala mwana mwasi oyo zaso pepe nga naza na zemi abi oui naza na zemi mama kolobela nga mingi te na boyi ba problème kende bima na yo kende bima na ndako na ngai yo eza ndako na osusu te yo deja ozalaki awa esimba te tikela nga ndako ozokobenga na ngai nakolakisa yo zela loba ngai kolo ndako te nga nakei nakolakisa yo mais foke kolobela mobali yango kasi ngai naza na pomno te yo nga nakolakisa yo
mwana mwasi ya mbanda zuwa ye wana simi nzela bimi wana botala makambo tango kaka linga bima voisine ye pe wana bien wa komona ngai ye wana pakati mbanga sifia yo kaka eloko nya ya kosala mama sabi bima na boba problème bima ya lingi te bima ya lingi na ngai te kende na yo tala batu mususu mwana zonga bana ngai ye pe mwana mobalo yo azela tango ya mwana mwasi akei kaka ndenge zake bana ko lamba na ye bandeko botala mukili kindoki abi oyo lisolo moko epesinga pasi susu parce que bato azokufa mingi bakozi zo ebana te boya okanga bandoki bafami bandoki ya boyebo bakaka fami ndoki ya mususu kozi euti wapi boyebi te c'est ça mwana mwasi azongi kati na cuisine ake kopelisa moto na yeba mo tolobaka bagaz ngola basala bagaz minene wana bagaz bapelisa yango soki tik na yebi ki bato bayebi yango ndenge epelelaka ezopela forme wana eza na bariske ya makasi mwana mwasi bandeko ake kopelisa gazi kaka ndenge azozonga mwasi wana azopesa mokongo wana atelemi ka quelques minutes kati na salon wana azokamwa ye moko makambo nazomona moti ye azobana ngaki ndaku na ye nga mobalo abi azalaka na mwasi te abetenga lisolo te nazaki na mwasi moko boy abetelinga te so oyo ayebwa azobana nga boye alobi ka mwa keke minutes alobi na ke pesa gaz na ngai na continue ko lamba na ngai na zaka mobali ndi mutako ya ko pesa nga suite ya makambo tout parce que ça normalité akika ka pesa ka gaz na yebwe bandeko mama na ngai abeta ka gaz ndenge ba pesa gaz ke tout epela bu ye gazi ya munene wana kaka ba gaz angola tanga tika ka apelisa ka gaz boy gaz e bombarder les moisi wana boum bandeko lisolo ya vrai na ebite bandeko suna ngola ba ebi lisolo yo eza pasi mingi eza pasi gazi ya munene bombarder les moisi wana na zeme aziki na ye mutuko ya kozika na mwana zaki na libumu ya kozika ndaku mobimba moto en fait botala mokili oyo vraiment ndenge komi botala mondo aussi bebi nango après mwana mwasi ya mbanda ye koswanisa ye tala likambo oyo ye mobale nakendaka ba faire okenda ba faire otiki mwasi na zema munene forme wana okendaka ba faire tango zolinga mwasi foko yebisa ba vérité po yeba peut-être za na basi musu baboya na bango makambo mususu tango zo banani na mwasi na ngamo mwasi matata banini peut-être muto pa ko boya na mwasi matata na ndenge nini azalaka boya salaka boya bazo tuna yo mwana mobali vraiment yo muto za na ngola kolanda masolo bwe poboza na ba Facebook ko naviguer nyonso boko landa masolo bwe en fait yo za na mwasi na yo ne ko mobali oke ko bomisa mwana mwasi ya boy suki pe mwasi na ndoki suki pe yo moko mobali ndoki ozoya na kisasa na ngola basi bazana bango ebele linga mwasi na kisasa soit mwasi no zaki na efe bozana bino po lo bozala kana bino déjà atika ndako na yebi 4 points ya ndako na ye en fait basi obazala kaka mobala juya ye na ndako akoti bo yeba ka bandako ozokota surtout basi sok bazala ki na babima yo zoya ka komoni ba stalo kota keba mokileza ya kobeba foko tuna koyeba bambeto bozo mata babima na mwasi ne na mbeto yo zuzu yebo tutu tolanda gaze ko bombarder boum mwana mwasi nzoto nyonso aziki na mwana ye nyonso likala ya kozika ndako ezopela batutu bazalaki wana mende kwani zobimisa milinga bakende boye na ba voisine na yo azaki kotala bango tu ba ya boye mama mwasi na seko ziko wapi azakutu mutu te bo memeka tina hôpital boke kotala aziki ye mobimba likala ya likala na zemi na ye mutu aziki lokola mbwa batumbi boyebi forma mbwa soki batumbi mbwa balongole ba poso boyebi ndenge ya salaka takanga mika so yebi sanga mutakanga mi deja bonga kufi bonga ko zika forme wana ezelo ko moko ezolekela nanga moko isa pasi mingi talaka mutu soki bazaziki na mwana na zaki na libumu angelo abata botama quand même mwana na yaza na libumu azopema mwana bata bebe na libumu ninga botama nezemi tala munene mwana bata azopema ne tuk abotama ne ya na mokilo yo
mwana kufi kati na libumu ye mama kufi ami boteli te na biloko bande ko lamba lia sambe na ngai ndako eziki tala biloko na ndako eza kozika na ye mutaziki ba voisine ba ye ba voisin ba ye mais likamu nini bakota boye mane isweke baza kolela miya voisin ya biza batu batondi batu nyonso lupango bazolela mais yisu côté ce kumu mais moi c'est elle t'a pas conversé comme mamule qui kale mule batu yo ka portugais baza tia mamule qui entra aqui esse mule tipo investisseur mais quoi elle confesse comme mamule à quel mule qui t'a aqui ah là moi si mon kaya qui wa asololi na ye moi si wana kwa ya mobali wana atala ye mutakota ki bazo solola ngana zalaki awa nyonso bandeko yebisa ye ngana zalaki awa sikoyo ye aya lobi na muninga mabe okoloko seki nini tala mwana mwaso yo ese ya yebi makamba gaz ayebi alamba ka chaque jour ayebi oza makamba molile eza bajuye ka balobi mama na ngayo to keli na hôpital to keli kana mort kimbala moko po aziki ya kozika bandeko aziki nde ya kozika tala kaka gaz soki bombarder gaz ezeloka ba jeter tala kaka ongo pelisa gaz mbala moko boum yo nyonso ya kozika na zemi ya monene bandeko tala lisolo ya pasi sami na ngola tala nanu pasi batebele bayebi na bangwangu balobi mama tala kindoki ya basi lobela nanu basi mutu bani kokota mabala bani ko muna mibale te fo ba yeba ka ba vie ya bato mutazo ya ko bala yo auti étranger yeba ya nani tata mukolo zo muna matata azo eso na bali te na zane lokote yo zo pe ozu uti na kisasa mbala moko kaka kukutu na ndaku na yo yebi te soki mita musala atuka bandeko tozala majele libala ta kuto balo vai na ndaku eza nango malamu me fo yeba mutu ay ko bala o aza nani vina yele kandenge nini pe azolunga yo bo vivre fo yeba nanu vina ye pe voisine ana lobi na lingina kama kambote mwa mbalo yo aza ne malamu pona konvite ki songi po misuba songi na oboma libala bandeko batu tu bazakela bandi kolela weza normalité c'est moulier bayoki pasa mite babi mona mwaso akufia kika na zemi na eboye nga ifala bote nga ye pasi mingi ba memi kaka bakena ye na moke bokele na kuna baki pour kasuba koti na moke kuna po boye ninga kufile yabo kutezola sakutu moye kutu pitale zate po azade yabo zika nyoso deja nzote kanga miebo libanga tala na bakambu baye ko benga bavoisin baye ko benga kolonda ai pai oza wapi tono tabali shikini oza musala au makamweleke wana bavoisin na ye nini susu yakanoki mwasi na kufi awa mwasi na kufi mwasi na yo oyo bozanga nenda kumoko akufi azana zemba akufi na mwana na libumu akufi na mwana libumu na ndenge nini yako yeba kaka wa yaka mwana mobali wana zangi so na ba fer ninga lo bana makatongo na zonga pokwa na mwasa munene ezema tika kika bongo ye wana zo yana kotoka bandeko akomi wana tala batu bele na lupango batondi babi deja ba memiye bakena ye parce que za makamba somo bakene badresse zela na nini eziki sindako makamuna zo kumwana ndako ba asimbi gazi mabe na nini oniko kosela bato babamba gaz bo kosela nini mwasi nende mutamisala asimbi gaz na lekomuni po alambela ne gaz chaque jour alambela ne gaz chaque jour ako simba ngo mabe na lekomuni bo kosela gaz akufina gaz po koma na mbongo monde ba konvuto kaka simbelo ko moko boy papa zo kaka profiter kaka eloko na simenge ngo bo mienzo keza bongo te kindoki na forme boy bandoki ya visa mwana mobali a paniqué alobi oyo eza normalité likamuni ni bani ko expliquer en fait mutaza ki témoin ye mwana mwasi wana voisine na bani ko bane pai tala makambo leki awa eza makambo euti na nzela mwasi no ya kala mwasi na ngakala oui zela na betela yo zala calme en fait tozala ki ko vanda mwana mwasi oyo alamuki malamu na tonga pesa tumbote pe akena ina ndaka zosa mo biloko na ya kolia ndenge zalaka mwasi na yo o azalaka wengalisa wana kenda akbatangi pe kombo nani ntel wi yende ayaki akoti na ndaku
ngape na zalaki wana tango na moni eloko na yebe na bino na kotikele space téléphone na yoka eloko ne ko sala na ye na fenêtre zo mona boyeza kutute na zo tala bango ba zo mona te abandi ko swanisa mwasi no oya kisasa ko finga zemi na ye ko finga ye yo nanda ko yote yo yebinda ko te ndako nanga etu okotika ngo na zemi wana mwasa pa ne koloba ne pe mingi te ne azua lobi na ye ngana ko lakisa yo ke ngakolo ndako ko mona yo ko bota na ndeyo kaso ko bota ndako nde abimi akeyi wana ngana zo tala nyonso pale siko lokola ke ya sali kututa quelques minutes mingi te mwana mwaso yo kaka to yo kayeka boum to kota boy gazi eziki si pe ziki si bandako nyonso te ziki si kaka ndako tala niveau pai mwana mwasa ziki ye nyonso kangami aza na zemi azana ngo na ye mutuli kala kangami kaka boy abloka na zemi akufi si place. Oh non, c'est normalité, c'est normalité. Voilà mon bal. Et c'est normalité. Akokufa nini na fomo yo. Non, c'est normalité. Mon bal a landi kuna. Ake ko landi la place ba memaki mwasi na moke, kuna mwasi na moke na zemba ndeko. Tala niveau ya kindoki ya mondo. Mwasi na moke, soki bakele na moke ya ko zika. Oh la la monde. Mokili oyo bato zo kokufa mingi. Batu baza kokufa mingi ki motema mabe botika bo partager bandeko waza motema malama partager nga na force ka mutu te na force ka mutu te na yela ka no malamu po emi mamno malamu na banzela na bino suko za motema mabe na moningi wazo sa malamu eza yo na nzambe na yo po basengi yo loko te po ka baranote en fait ba ya ko sunga yo so za motema mabe eza vina yo c'est pas problème nangate. On va partager à partager. O pa boy na ya tala kaka zo mayele po sunye na vie yo peka na nzambe na yo. OK. Mwana mwasi akufi na zemi na libumu ndenge na lobi mbanda na ye ayaki kati na ndako na menacer ya lakeli yeke yo ko mono ko bota wa tebwe ndako yo ngamu na yebi yango yo ko remplacer ndako na ngato ya kofana na yebi puka na tika ndako na nga mingi pe bakota bikota kota batika pe ka banda kwangu webi ba problème nini yo bakabone laki banete mwana mwasa batakini na kisasa zo vivre na ye pe mutabima botala niveau yo za mutabima osambelaka avant ko voyager yebi sata bat église na yo ba mona ta mususu bolimbise mususu muto ayeko zoya memona ngola za ndoki batabima bamona ka bamona take siko zo kendeza yango te tala distraction pe kwa batombe bandoki bamvuta ngo pe batu mwana mwasi wana nako yana ina ngola ndenge banali solo ya vwenga na kosaka te bato bakaza kosa za sala nini yo ndo za songi kosaka nga kosaka te na kosa post na sani na kosa ndeti lizolo po sala nini ne na tunaka na pe na lala nanga na ena nga na kosa batu lisuma ngo ya ngato ya bino kuzanga mayele za pasi bobongwana na bino te obongwana za pasi mokanisa ka mabe uboza nango eza bino mboko yeba nyonso ya ko décourager bato olonga te. OK, en fait ndi nazoloba mwana mwasi osambela na bima atire koloba ta na église te ke bandeko na nga église nga nazo voyager botianga na prière nazokende pa mobali aloba te talaka ne banantungu na ye mobali aye kaka lobi na yeke kanisa biloko yesa mutu te bazosala démarche ozokemba moko yebisanga yo mutu oza na kisasa bayele okopa boye sala noki voyage moko ezoya sikoyo okoboya pete okokende ti bosala keba bandeko mibali nyonso baza mibala kolinga te bamisusu bama bandoki misusu baza bamisala mabe bazoya kodétruire bavie ya bato yo komoneka mobali kitoko aza na vie abali yo tanga kobala okosomba ya sombi ngobima yango okemona nde bafilme na yo po ayebika kozoka kaka forme wana. C'est ça vraiment. Kolinga mobala yebi nzambe, surtout nzambe. Mobalo azaka masanga surtout samedi lelo. Atie musique masanga telisi miso na rouge. Azomela masanga ta miso ye komi rouge. Après tanga kosisa ke sabula mwasi na mbeto bazangi nzambe. Ba trop. Mibala bongo ne mibala kolinga. Wa mibali te. Fuba lukana elo minanza bana masumu na vina bako. Batubela pete. Tubela. Osala mabe, osala ka bien. Omona ngwe sengo,
mabe wana ko futa yo un jour moto za mukila sete na salango e ko yeba te un jour ko futa yo to za mukila se ko futo un jour mo le loko moko bo esimba kate ayo ne loko yo e loko kasi mabe wana eva ne loko wana ti eva ne loko wana puyo sala ka mabe e bakate mabe ke eva ne loko wana ezo simba te ko sala bolamu. C'est ça bandeko na ngai. Tala ndeko mwana mwasi atiki biso kati na Angola aza congolaise. Auti ko kufa. Pona nini ayebaki te. Atunaki ta ba via mibala ngo pe baza mo baloba ba vérité te mibali baza ba cache to na mitema. Mibali baza na vérité ya malonga te. Eza na mibali mususu baloba ba vérité. Mais oyo pendo yo. Nazana mwasi te, nazana boye te. Tala ba foma mibalo bandoki minene. C'est ça bandeko na ngai. Mwana mobali wana na kati na Angola kuna paniki azolukisa mwasi na ye. Pourquoi aye ko gangela mwasi na ye? Pourquoi na sima na ye gazi eye ko bombarder le mwasi ni mwasa kufi na zema munene na kati na ndako ba biloko mususu eziki. En fait eziki kaka na ndako na bango ndako mususu eziki te. Bomba ngwe bombarder kaka na ndako place azolambela gaz. Boum tanga nga fongola ke kolamba. Mutu pene fo mwaza na zemi na ye alinga bota mwana zo peme na libu mwana sa salama gi alinga bota na Yesu ki mwa prochain na zemi mwana batu eko futa yo mana soko za pe nshungu zo kinane na zo loba ko joa pe portugais na yo cuidado oyoki ou ça en portugais mano attention toi hey va solo effectif ba fana masolo TV bo partager s'il vous plaît eza pona bolamu na eza rabino bo partager pona bandeko na bino bakuta na mwana mobali yote s'il vous plaît naza na posa si c'était ni eloko na posa ba biloko wana te bandeko na ngai na leka na esa bino ka exemple na leka kana ngai pamba muto aza na posa tikte oni okomone chaque jour na ligne wana ta ezate bandeko soki na leki lelo na leki ona makasa nzambe na décider kana sa tu na leka kaka po bandeko ba moninga pena te semaine mobimba yongo na leki bo po jour na ko leka na ebina no telefona bonza ba programme en fait muto azoluka makambo moko boye na kati na vie akoleka faut boye imaginer ka bandeko tozo ya to sunganaka nazoela no masolo ya boye po nini tango yo poko yoka yango esiko zalo ebake na yoka ki makambo boye na masolo ve na Angola tala ba makambo zo salama ukuta na mwana mobali moko akokosa yo siko soki oke oyebi vi na bango te soki baza bandoki ye na mwasi na ye ba sacrifice kaka batu forme boye ndeko okutani na mwana mobala boye bandeko no ba perdre yo ndeko no so kufi na ngole to kufeli po na nini ozoyeba société bokomi ko sika bino moko kaka ba famille banoko banani ozoyeba te po ba kozoka milimu mabe balati si bino bolo ba famille. Mais boyebi cosité o soso la makase o soso la ba famille bulati ba be kindo geza na ngome fuko yeba souci ya lekam po bokanga batu bancho c'est ça en fait moi na mobali alobi c'est bon na osala tout na kokunda mwana oyo po eza charge nanga lokola mutu azobenga na video na koyambo sikote zalaka kawana na silisa na ebite so koloba nini na video. Ceux qui n'a silisi na ko récupérer na vidéo peut-être ngo balikama bandeko mwana mobali oyo aza na Angola bandeko soki azosala ba sacrifice na forme boye bokeba ba fille ya kisasa ba mama o age na ngeleki na zoluka mobali nini mobali moka uti Angola ye ndeko na ngai aye ko proposer na bala yo na mona Angola keba yo kaka déjà li solo tanga ngoyo ba sacrifice déjà eza trop na monde bato ko kufa ya trop yango nzambe azoyoka mawa bana na ngai yo bazokufa bo diable azoko sacrifier azako zoba ama batebele pona nini bozani bonzambe trop toujours délit toujours distraction toujours ba page à mabe toujours ba place à mabe toujours ko tala ba bozoba toujours boza place à mabe et loko bozoluka boyebite ko sambe pour lina minote pour ça na poser le côté pour la rabo pour la muki bon tout nya ces anga na sens mabe liwa mukoko joyo ko ebate mwana mobali oyo alobi fona kunda mwana oyo
tala bo niveau ya kindoki ayebi na no famille ya mwana ngote ya mwana mwasi wana te asolola na famille na bango te ayeba adresse na bango te kaka mninga yako nantu mune yaka zala noki yaka bima pole ayebi ta famille na ete loko te tutu potala no niveau bala epete famille pe ya mwana mwasi na kisasa kuna pe bayebi ka ndeko na bango azakati na ngola siko ndeko na bango akufi na zemi na bebe na li pumu ya lobi fona kunda ye après soki na kundi ye na kene ko landela na no mwaso yo oya ngai to sala kine deja o simba te makambo ya ko sala na ke ko landele na no ye ko sante ngai bandeko to continue masulovu na ye na mkota mwana mwasi azalaki osame na bima koya na ye pe aloba na mutu te kaka ninga ye ko benga bandeko apesi nouvelle na ye esili nango akobala nga lobi kutu soki akobala nga tala na niveau libale basi wana posa mabale mais mabibale yango mutu na makolo na mutu na sa makolo tala niveau ya bata mibale yango mwana mwasi akufi bandeko na ngola pasi na motema surtout pasi kutu tozotala nano ya mwana bato ya bebe na kati ya libumu fala botama bandeko mwana bebe wana ake na ye kaka boye likolo kaka ya bato ya mokilo oyo abotami na mokila sete lisolo ya pasi oyo uti na ngolo tala niveau bandeko na ngai na beba bato inosanta bato azopema ne na libumu azozela mokolo ne kokabima tala zema munene teka mikolo munde ko mwasa bota avani na libala na yepe maketu babali ete avani ne kaka na ye na kimia nyonso tala basi mususu otiki ndako libala esi okenda na yo mame ngalisa munoko supu ozalaki na ndako ya no boti te loko te munoko musupu makamu mabe bosibo kabwani mobala luki mwasi na ye aye na mwasi na koti na ndako yo mama munoko supu yo jupe inde lokola ndako lokolo yebi kate kwa ndako okoti na yoko sabula muninga soki po kotele ndako nganga soki pe dejo gena ki ndako nganga oli esenga kaka bo swana na ye bo pesa na ka balangage gauche droite ka ya loba yo loba po pe ba every salama na keke minute eza pasi bandeko na ngai na basi ya boy ba mibali mususu basi bazwa basa bandoki balinga kutu mibali na bango teke bazwa lisusu basi bakoma kutu ba femme de nuit ya mibali na bango mibali balinga ko sala basi batanda c'était na butu ba posa nyaso ye mwasi na benda ekenda soki wapi mwasi avandelo yana boza weekend yango ya mwa bidi yo zakaka chombo mabala musu chombo te papa allez kene pas merdi oyoki ndenge zala ka sala mama bien moi esengo wana mwana mobali ake ko sala ni bandeko ye moko alandeli makamu nyonso azwi mwana bato fale ta tumba yeso ko tumba jwa poussière wana tana kopo zuki nini azwa ta telefone aluka benga bandeko na yeke mwana mina kufi po abala ki ete poso kaka lobi bongo bakuko yele bakangi wana po akufele maboko na ye mutu ko ramasser mwana batu ye mutu mina bako kanga efo ko ta prison en fait itanga kaka raisonner makambo wana bien na kunelo akosala ta juka ka mwana batu ake ko kunda mwana batu na bakundi ye na zemi na ye wana yango tute ba pasula ba binisa mwana po akufi na zemi bake kunda mwana batu na zemi munene ya kozika akundi tala na ye ka mutabota yeti tala no ki niveau ya kindoki ya mondo ake kunda mwana batu ni famille na ye yeba ni famille na ye kutu soki ndegini ni aloba na famille ke na kunda moto soki nini rien tala niveau azwi mwana bato akundi ba voisin wana bazo regete yango oyo tozomona kindoki yo soki leloko ni tozomona ake kunda mwana bato ozwi mwana bato na kisasa oye na ye na ngola obali ete oye na ye sa permission famille na ye yaka mbangu aye na kati ya ndako na yo mwasi na yo swa dire ngale so bokabona na ye aye aswa nizi ye mbala moko gazi beteli na zebe bu mwana bataziki ya kufi na zemi na libu ozwi ye pe mbala moko ke kundi ye pe en fait tala mokilo yo nzambe ba mibali mususu watu azolinga tala ba forme mibali bokuta na bango soki boyebi nzambe te tala forme mibali bazoluka basi bango yo
Tango yo zozela na mobala poto ya mobala ngola ya tala forme mobala boso kwa kutani nayo azalo kutana munoko ya forme oyo akukosa okana bala tenda ku kitoko tala nda ku kitoko ba plaza metondi tango yo ko ye oso sepela na ju mobali nende tala mobala ngopo mutu ya mswe misala en fait mwana mobala yeko kunda mwana mwasi wana ni famille na ye ni eloko te position je banate famille ebika ndeko na shaki na ki Angola tala niveau voisine na ya zole reketa lobi monji apandisa mabo yaye otuzomona kindoki mwana mwaso yo tosola kane tongo na tapoti ngaye ni so ndini ya tovanda nzambe na zemi na ya ifsaki ngakutata fatike na zayo kabiente na ebiseno ezaba fatike zemi ya bia solo na kelamba mama na ngaye voisine ana lokwa mona ki ba film yepe na pandisa ngo na lobi non pandi sango pena boya ko yoka makamoto zomona mobali bande ko botala siko phénomène ya mokili toujours continuer na bongama to continuer sur na so bongama siko isa ko ginda les choses mama mokili makam mobali alobi non na ke découvrir moi si o ya saliba evo na kele nanu mwasa na sakana nga aya na ndako nga na ju mwasi na nga ye ko menasi ko makamwe koma azila mobali akeyi koluka mwasi pe yinde yinda découvrir mwasi na yebandeko aye ko découvrir mwasi na bota la phénomène o bomona mukilo ki ndoki ya visa a découvrir mwasi na ye ndenge kaka bavanda ki wana monika nde bavoise bavanda kaka basala ngelo kotela ba niveau kaka bangola bafani bango nyonso na baporte bandako to bamona kaka mwasi na mobali bazoya inde yine ba mibale mwasi azoya na valise na ye botala niveau na valise na ye na mobali bazoya na ndako basimba bavoise bafungole miso lokola bamoni soki eloko nini utozomona nini fili meto zuzumuna nini après ko kunda fi wana na zemi bamona mwasi akala oya ya ko swanisa ye après tanga swanisi ye gaz ebeteli mwana mwasi wana boum libumu na zema kufi ye mobala lobinake ko luka mwana mwasi wana akosanti pourquoi ye ko sala makamba ko etala mwana atakufi pani ye wana inde na mwasi akala mwasi akala na valise na ye mobala simbi mwasi na ye bazoya mokili ya bazoya inde wele mibali somo ba forma mibala ngo loko sambela mibali nyonso za mibala kolinga te bandoki baza mingi baza ko sacrifier na balolenge nyonso ebele nyonso mona bakabona nte baza bakikisi na bango su bangola kutu bana bakisi na bango bazoluka ba sacrifice soki basenga ki bango sacrifice ezosenga ya mbangu foto pito popesa mutu posala ko bayebi ndenge ni bakosala bayaka kana kisasa bo bibata kisasa batapasi bata kisasa balingi mabala bata kisasa balingi bakota bandaka mabala bazana posa mibali fukuna kaka to sacrifier kana combien de personnes bakufi na kisasa basi ni bala yo kasi bato ba sacrifier bagenda kana kisasa bazana place okende te combien de filles bakufa wo mona kaka gozo publier bango na ba Facebook nani akufi fille kitoko atela tala mwasi kitoko afani na kiti azaki na direct wana lobi azaki ataki photo na ye lobi mais ozomona ke bazo bengo nani akufi yo amina yo mona ke na Facebook amina ya Facebook akufi ezo lobelo nini bele kaka boy tala niveau ne bato azokufela na monde nyoso kozanga nzambe ba gauche droite c'est ça vraiment ba liwa ya forme au bande konangai mwana mobali na kaka na valise bakomi voisin par le bonjour papa bonjour bongo azongi awato ndenge nini na valise we problème nini te ndenge zaboye yaka nano abengi voisin na yana lobi yaka ndenge zaboye na sali su na choite tala kaka na uti kokufela na uti kokufela po na zana bango ba souci te ya moni na zongeli mwasi na ngai akala na zana choite azonga kana ndaku na ye to vanda kaka mama papa mwana mwasi oyo penda oyo azalaki awa makambo elengi te bozalaki na wakenda outi kozwa na valise azonga lisu te azonga kaka to vanda na biso
azaki mwasi nanga alingaki ye azonga kratovana apo mwasi akufi asali pa meme kuta ta une semaine papa nanga ata na mabele kuta umeli ata kuta zaki na souci ya mwana nde kanisa mwana no azali na libumu papa ozana souci te ke ovanda pe oke musala te ovandi pensa toujours kanisa pourquoi akufi muto ekoluka ba problème ngo mwana mwasi oya yo masanga lobi yo vanda yo yebi makambo te yo vanda kandi ngovani wana ozo fungula munoko mwacho ya loka ki makambo na simba kiye yo tangana yaki mona mona kibino tibozo solo zo la ke lo zo kanele ngana zalaki abi mama vanda na kwena yo mame mokili makambu bakoti na kati na ndaku bande konanga babongisi ndaku na bango nyonso ndenge zalaki biloko ebebaki basomi biloko asika babongisi ndaku kitoko mwana mwasa zongi na ye na ndaku oyo akala zongi na ye na libala mobali pe ndenge zaka mulu fita na kati na ndaku azongani na mwasi na kala botala siko niveau mambo esami na ngola tala niveau ya mokili siko yo bandeko tozaka na posa ba commentaire bandeko balanda pour pesa ba conseil bolo bananu tala monda ngoni zokeni bandeko mwana mobali oyo na mwaso to benga bango banani na mwaso bazonga ni mwasi na kalo to benga bango baza banani bino moko bo commenter bino moko bo loba pona za na eloko koloba te ye mwana mwaso azongi na libalo wayaki kuku soki pe basalis na ebite bino moko bo loba soki za phénomène ni nazo comprendre te ozu mwana batu papa oza na ngola soi-disant olanda ta video oyo ozu mwana batu avanda kine na kisasa oke kobala soki obali na ope yete ata lettre ope cité kaka na nzela azotambola na ye olingi ye oye na ngolo vandise na libala mwasi na oya kala menase ye soki mwasi no na yo boza bandoki bozo luka sacrifice ya kopesa batu esenga kike mutu aza na zemi po bolia ye bongo penza na ba famille kisasa pasi peleki bakipana mo ba famille te bayebaka na bango teke ndeko bango na ngola to benga to ba santé en fait ba famille amu peza na ngote ndeko akene perte boye ba famille boluka ka ba ndeko na pino boye baka ba santé surtout bato wana étranger muto an étranger fois luko mutaki sasa na likamuni yo ndi muto zana kisasa fois ba muto azana mboka étranger boni santé na yo la muki bien boni c'est ça siko yo ndi mozana solisaka ndeko no étranger te olinga nini asani ya luka yo pona likamuni akola ye ya luka la batute ya luka batute ya na mboka kuta ba problème ebele yo ndi muto zana uzandeko fozala na mu o ya pembeni na ye neko nini neko ko to kenda bozana mu ana te posa ba bonité ma pe yango boko progresser yango bozo progresser na vie jalousie ya forme ki mutia ma pe surtout tango yo kaka kenda ki boya keta kota ki na ndanga libara ezo sa mi passe mitema ba mu intérêt soka kufi na forme boye et ça no pelo ten boyo kaka kufi kune boleli assembla lobilo bozo tsa ba photo na bino ndenge koma na kufeli me ozoka mutu natala aza matanga akufeli metala somo mi batela na yondeko kokasate soko kufi yo ne ba kovandelo na kuse bazolela ku butu moyo balela kana bango lisusu telelo mi batela na oyo moko lelo soko katino mutema poke ina yo yeba ke na tambola kina malamu nazali ka modo te amna yo ke na okupa nzambe mususu ko transmettre yo zano na paradis kuna po yeba yo vivre no lengela lengelaki soki ozo vivre kana mabe okufi na mabe esiko okende soki ba kokende kozika soki ndenge ba komele kozala ka ndengwana en fait mi batela soko okufi lelo ka seba ko lelo bazolela kaka balela kaka bakobosa no na même jour bakobosa na même jour mumona mutana moki mais yo moko tala azana moki metala bato bazo ba mutana moki metala ni bato zo vivre na bazana somote mi batela na yo ndeko hey souci lelo ezaka nango te amour eza nango mpe lisusu te en fait ezuwa na zuwa tozaka mayele c'est ça yango na ye koloba tozwa mayele na lisolo oyo ete ya biso surtout bana basi bosala keba na mwana mobali oyo aza na ye ndenge asali sacrifice na ye boye deja alie mwana mwasi oyo na zemi oyo esenga lisusu sacrifice bayebi ndeni basalaka ye na mwasi na ye na ngola wana akoya lisusu angola akokisoki kisasa bandeko aya koluka lisusu mutu mosusu akutana ne na ndeko te akutana ne na yo te po ezaka mutu alokuta
akokoso musu na mbongo akomemo na bar akosomelo elamba akobano keda ngola talaka sokoza na vie passe ba famille passe mutabia mi ngola en fait owelisa ana mutu ne dejo asala ba solo carré kuta ngola peno ko tsango neti na film siko tala niveau esi yo koboya tango kokoma anale ba okufi na forme aboyi ozangi no pe bonzambe tala kaka monda onde zokendele tozala mayele surtout na ba mibalo bazoya na ba forme na ningi yo na mwasi te soki ba kabona ide na mwasi ne keba kutano ta mobala azana musu na mwasi te en fait bo bala tapi o ba bala ki dia basi mavwanga basi na bango ebite so ba ndoki bana zuwa mibali na mobali nga komona mibali na bango to ba bala lisusu te ba kanga ba chance mibali bazala so na ba chance basi te bana bo kabona na babasi na bino wana ba chance basi ya kamino so te pona ni okoma kaka basi yango non basi na bino ni bozage muzuba ta misala baloba mabe balakela bino bakanga bino ba chance na bino nyonso bozo basa malamu yebisanga en fait il faut que za mayele so ni pozo changer kaka na jo na beta suka na ngo kaka maladi liwa ojo beta ko beta muto ba beta na jo na pecho lobi pe we na sama bele lisusu yo muto mesa ko changer na changer oyo we simagite oge ko chando ba chanda kate diabe pa tala kati muto yo azaki na oyo atiki oyo lisusu to tindele na no tango ba utindelo muta mabe aye na nzela na yo lobi mona maya keye akufeli nini oyebite pourquoi kufaki c'est ça bande konanga vie ezaka malamu biso moto ba komilengela botala mukili munene tenenge za ba mukili non batela na yo moko bandeko kotala bata mukili te po bato bazokufa bao bazana mukili ebele na bazagamba nini bazobina bazodenisa matako na bango mais misupe bazokufa ekozala pe yo kufi nga na kufi bato pe batikala bakotikala mi batela ko mama na bibe mi batela nga na mi batela yo kolanda no ba délire bata mukili te kolanda no ba sentiment o mona na te mingi bazango batamisala mabe bazo ko disturb bato makasi atuka mi batela bandeko tala ndeko mona mwaso atiki biso na zemeli koloni ni azanga ya koyeba fala sineleta famille na yeke famille ngana ndenge zabo inazo kende musuba famille on pe bakoko mona ta mobala ngo batale ta dumoko mona ta zancho te baba suki basambela sineleta na église na ya bima ke mama ngana zo kende na ngola mobala zo manga musuba ta bima kutu bako tia on prier c'est là na fo kende to prier na no to yeba na no muto azo mema yo azana bata bima bako mona tango bako mona pena muto yete ko kenete faut ko sambelaka tango bala ye ko bala ona kati na kisasa bandeko soko za na pasteur na yo soki yo moko po sambelaka so ta ya ko sambela ko yeba identité ya muto misusu ba uti na ba cimetière misusu baza batu moko bakufa misusu batu moko baza ba alliance moko bas azoya ko sala alliance na ndenge ozomona ye na famille sala alliance azui yo oke kufela kana maboko na ye soit akoboya yo abali a dépenser aboyi yo après koboya yo omona mususu obala ka lisusu te bandaka ka ya boya yo mususu mibale bamo kokima yo koma mutu mone longela ti o masque mibale omona ko kitoko susu te bandaka ya boya yo de okufela yo mususu ba parents na yo baboti bandeko ozokufela so ebate pourquoi nga boy ndoki munene ye kokota na famille kwa bolia ki bambongo ne veste nani aungo lela kaka wana so boza pe na bonzambe te bo mba yeba pe basi wa kobala tanga zo balo déjà fa yeba ke mwaso pona yeba ko lia fona azana mwaso lo yenge po mba yaka mona basi basambela vraiment te po ebike oyo e ko reverser ta mona mwaso atombilise atomboli tolo ka boye mo kaka ebike wa o ma batu na biso po ko tika na boyeba te aroyana no a seme loko mabe kati na yo tanga ko seme somba ka ba vino zo somba 10,000 vies bazo tala yo somba ka ba vi ba sema déjà batobe bazo tala yo ya 10,000 vies sombi ebonga na zo tuna bazo tala zo sala nini ndeko yo juba selo délivrance ne gozala pena na banzinzi ba kubima na nzoto na bato bazo tala baza bato ba sema nyonso wana nini mibali oyo bokusha na bango pona ni batiki ka biloko mabe po mutu aza mutu malamu yeba na oyo aza mwana makanisi oyo atika na ye mabe oyo aza mutu mwa vandisi mwa mutu mais mutu musu yozoke bolingo zo mone tente deja tala tente fo mo yozo linga ye vwe chérie
Ok, tiens, wapi na acha ndanga libala po sala ni. Yo pekise bobina, o pekise deli na ndap. Omoni de mama zo sala Facebook aza bongo. Yo so lingeli bongo. Tango meme na ndako so pekise neti ni. Yo pe muta deli, bo yesa ki deli na bino. Tango ko swana ka bo finga ni bino na bo mwanga ni. Omi ko tonga na fo peti, aya pe fo jo. Ma trop ko za nzambe. Ma trop. En fait, ndenge kana lobaki bandeko, lelo nazala tamingi te. Bo partager bandeko na bino mususu baleki. Oyo amoni alandaka masolo vo pote ya ye na bengaka moto te na lingaka bato balanda po eteya. Bo partager bandeko. Mutu nyonso kwa komona ke ndeko na biso soso loba malamu to partager to landa ye kaka na nzambe nzamba pambula ye. Oyo pa ko critiquer na forme zo critiquer oyebi mutu te yo kaka. Oyo pa boyi na ye alingi na tala makambo zoba. Po nini azo vivre na mokilo oyo akomema mokili na mutu. Likambo tango ekomela yo koluka nzambe. Omuna nzambe azo répondre on eloko te. Bando bana osambe obeti 10 ans. Osambe la kaka. Ngai nzambe. Réponse ya kate. Po nani? Yo yeba nzambe po ekomi na li problème. Yo asi nzambe na zoba. Ozo luke po kuna ba problème, hein? C'est ça. Et comment ka bongo. Tango za bisengo zo kokoluke te po yebike na nyonso. Kene wapi. Mais tango okoma ko nzambe nanga. Oko zo no réponse te. On réponse te. C'est ça. En fait, ndenge kana ekolo bandeko basi pe mibali. En tout cas, to luke na nzambe ndinga solo. Sala vie na yo solo ko sala. Sala yo moko vivre na vie na yo moko. Kolinga ka ati ba vie moko boye. Eza on a sens te. To sala ngo to jouer na biso pe logo te. E futa na ngopete. C'est ça. Ndeko mwasi oyo auti kotika biso ete ya ka bandeko mususu batikali. En fait, soko kute na batabo na vie na yo eza mabe. Po soki mwana mobali oyo mission na ye eza ke ba sacrifier. Soki na mwasi na ye ba sacrifiaka. Ba sacrifier mwana mwasi na lolenge oyo. Atuka bandeko mibali na mwasi bozana no batamangala boye bake nzambe amoni obino bosali. Moni sacrifice obino bosali oyo ya mwana ibatu. Na zemine na nzoto. Loba bino mosala mokilo oyo. Bino mbokeya mutu na mabele botie pema. Mais soyira nzambe kaka oyo. Bino pe bokokota na mabele, bino bokotika la sekote. Batu nyonso ba sacrifiaka. Bino bo sacrifier bana batu. Bo kanga bana batu soki na ténèbre, na ba prison ya ténèbre. Bo sema. Bo kanisi bino ni ba yangi. Bo ji base no bozo protéger bango. Bo ji ba kisi na no mi kangi banzoto na no mi protéger na banzoto, bo ji bana no bo protéger. Bo zo ke ko bebisaka ni bana batu. Boko kufa boko bima basuki ya pe mo bilongi ane kwa ma. Boko kufa. Bozo nuna bota ba âge 50 tozaki na 30, 40, 50, 60. Tala na ta âge zoke o mona mutelongi yaki boye ko nuna. Mata mezo kita pona ni nzamba la zoke okoko makoko. Oko nuna oko kufa. Siko yebisanga mabe oyo zo sala wana. Ko kuta mona fer kuna. Bato yo boma. Bato yo oboma. Tangu yo kufa. Kende kokuta bango na zemi na ya zozela yo kuna na mwana. Azozela yo jugement na yo. Okekuta mwasi wana yo boma na zemi na jugement na yo azozela yo na jugement na yo. Osenga pardon wapi? Obomi mutu boye vraiment. Na ninga kindoki na bino bozo sacrifier na bangola kuna ngola kisi za makasi. Memi basi ba fia bangola si ba sema. Taka na Facebook. Omona ka ba vi ba salaka. E lateli. Si ba semati. Keno bimana basa bomba jojo ba chance. Owangi na lupemba no boye lupembe sila. Po bimana mutu mo boye. Po bimana na mutu mo ba sentiment koni. Za ba posa ba sentiment na banzoto. Ba sentiment ngwe longo kaka te. Po benda Saint-Esprit, Saint-Esprit. Poza nga kimia likola ba sentiment mabe. Pongo soki ba seme okozala mutu ba freinage makasi. Ba sentiment mabe ndengo mfano na nzoto. Ezo tindo kaka oluka muna mwaso danse muna mwaso ndani. Luka mwasi no moko gérer ti. Na yata ndako, esala pe bien mwasi no moko zo gérer bo vivre kitoko bo pema bien. Ya basa ba tout est au tala ka boye. Non, c'est pas bien ça. On va sentiment, ya ba symptômes mabe. Ya kitoko te. En fait, ndenge naza koloba bandeko, ki seza makasi na ngola. Ki seza makasi na ngola, en tout cas mibala ngola ba sasi ndeko sasa. Ba seme na bandao banzota basi basi bakomi cassé.
yon moni base belé so moni ba na Facebook ira ba forme moko boyo so comprendre été mawa trop nous pembe ko kende yo keba nzoto luka mwasi na yebi lo sambo neko wa zo comprendre déjà makambo mwasi ama yela zo comprendre lo sambo ko luka mwasi mutata trop de délire na ndako libala ko sala ni trop de délire so eleki makasi mutu dia o moni dia na délire na ndako ko sala ni kasa bongo bana basa mo bazuwa minoko pe wapi yebi sanga bandeko luka basi ba yebi lo sambo mwasi moko boy respect azana amour c'est ça basi ovana bango soko zo linga ya mwasi zo moneke munoko soupu trop de dépenses pour ce ne zo yeba te yeba pe famille na ye famille musuba ncha okoti na famille oke do ane problème ba famille zuba ncha ba ko bloquer o kutu vie susu surtout so ba linga mwa ba bala te yo ke ni soko kota muna ba ko bloquer yo muna ko ke ni bwezo sima to sala ba vandi longo bo famille ba ndoki lisusu baza trop ninga mwana bango vie bloka bo maka batuli kaya bwana kataji pesa ndambo fufu waneza esili hi tala viozo mene pona nini boti bane bele zo ko gerete zo la ndaka mwasi so mo umba ko landa mwasi me ba no linge bozo progresser note mozo lande ka bo luka lungina nzambe bo se libérer c'est ça bo luka lungina nzambe bo se kata ba cheni na bino bakangi kangi bino boza ko bo fatigué prière aline ça le côté bandeko boza na mitia mabe bo bon wana kati vous avez prière en ligne, prière en ligne, ça le côté. Et vous savez nini, vous savez en ligne. Délivrance en ligne, les bails sagibino, des mois vivant en ligne. Amour, on a les athées, vous avez les athées binemi, qui sont venus sur une bafone. Mais vous avez la prière en ligne, n'a pas si prière en ligne. Ça est dans Nzambe, c'est ça. Ok, en fait, bande kondenge na yeko lobela bino, lelo na suki awa. En fait, ceux qui n'ont pas trop de bolimbisa, dans la tante, ils n'ont pas ta et zopé sa maté. Les lots na salle fort mingi parce que na leka kala. Na salle une semaine à l'équité, et au moins lui les lots fona leka. Bande konyo sur balinga masolo vetivi. Wopé sa ma confiance na joie na masolo malamu pona to sunga na bisoto. Po aider biso na ba famille na biso, katsa ba milliers ba camarades ba nini ba te belé ba zo kufa. Surtout ba congolais surtout. Bazana na disation to te na to lobina ko yokote awtala basila awtala suki za ngelo kote eza na ngelo kote tala amnde ya mutu ndenge ni azo vivre c'est ça ba biloka mokilo ekotika na nina loba yana ba biloka mokili ato leki okati kovo osokole longi mutu ko ndimo aza na ete en fait ba jugement za to o boy c'est ça bandeko tozo mayele na kati na lisolo o ete ya biso toyeba mibali nini obazo kokota na bandako mibali nini bazo ya kotsama toyi na bandeko mobali muso yo kolinga yo foyeba vina ye malamu sambelaka parce que sozo sambela to koyeba muto azo kolingote ata za kitoko na bambonga zo memona ba jipa zo ko ba boîte yeba luti wapi aza nani azo lukani na kobala yo etu ozo mona boga ozo mona yena jwili bala sambela la nzamba la tsawo mobali soko za mamu to sambelaka oju mobali ozitana yo kusambela ko lala nena no kututi kwa tikelo symptôme no kumbe sambela lo banzambe ngana yebi mwa mobalo te na yebi place abimélité kolo soki aza ya ngati ka ete sima so ya ngate atika nga vraiment kene na ye oyo ngana tongo bobo solo lika ba atika ma nini ko akei merci Seigneur oza yanga merci nzambe atiki ngai mais mingi ba osala ngote po Saint-Esprit zo guider bino ne logo te po akokotela nanu wapi nzoto le toni na likola akokotela wapi nzoto toni na ba sentiment nzoto uzo posa nzoto ya nyonso akokotela ba guider po besprit wana ya katango za na Saint-Esprit zo guider ouais o faut sambela ero de joke zambe protéger nga na zo bimo kimi ok o faut sambela nzambe merci na komi Saint-Esprit se vani ya na nzoto no ndenge ko guider yo kokuta na likambo te ezo peso deja mama yele eza neti carte ezo cliente yo kota boy so sala boy neti to benga ngoni GPS ezo guide yo sala boy sala ezo Saint-Esprit guida ka mutu na vie ezo l'action ndenge no zo vivre na mokilasi risque moko ko komela ote okomona ke yango moko zo lobakati na yo na moment o fo sala ezo solo la no zo yebate omona ga
ah funa sa elo mo ok Saint-Esprit ozomona mobali okobimani nanu te ah na obimani nanu te vraiment ezolobelo na kati ya nzoto me ozomona ezobimisa na makanisi ezoya mobali na obimani nanu te pourquoi ezoyeba de ya motu mabe ozomona ata mbongo na ye kaka epamba soki apesi yo asombi deja chance ya vino ndambo ntango kaka obazwango dizi oyo osomba mbata asombi deja chance ntango yo kozwa mbongo nano le mosu mbongo na ewuti soki kote nini bobimi te apesi yo kaka mbongo wana asombi ma vino mosu akomi mpe koyelo na butu mpe azokota mpe na porte azoya mpona nini oliaki mbongo na ye oliaki mbongo na ye ofait tozwi mbongo sambeleli tozwi kambala moko ki okoti wendi nzambe moto apesi nga mbongo na ye biye te nyonso oyo aseme na mbongo ono te jesi yoka bafesi ko Saint-Esprit ninga sala bana ne ono te tokomona mbongo wana kutuko atoli yango na moto apesa ko esika azazotala esali te oui esali te kaza mwana nzambe ekosala eloko te yo nangi na mission na mbongo ekozala eloko te oningo sala piège eloko boye nzambe azogide yo tala eloko ana bapesa osala azogide yo na forme to Saint-Esprit mais siko baoyo bazangi Saint-Esprit tala nde démon ba-angelo ya démon nde bagida piti ana bassin moni siko ba-angelo ya diable vrai bassin yo wana tanti moni ta siko ba-angelo ya démon nde basala yo wana biso ni otoki na hotel mbala moko obimi na ye mosusu mpe afo benga masa oke concert ana masa ne tokita concert boke concert wana sikoyo elo ozogide yo eza nzambe te eloko ezogide wana eza su nzambe te wana démon sikoyo ya contrôle ya diable ye nde sikoyo atie sente atie esprit nde mabe kati na yo egide yo ebemo na mabe ozokomprendre finga na moto oyo mbala moko yo moko kaka mbesili ta ye kuna estce ntango osali bongo oza mwana nzambe eza démon nde sikoyo azogide vi na yo démon kote bato azobundoke ye okota boye mpe oyoka mpe babambi eloko na mutu epanzani okufeli kaka wana moni démon ndenge asala okufeli kaka wana guide yo na mabe c'est ça yango nalobi nzambe ntango nga tia Saint-Esprit eza facilité apona mutu moko boye apona ye po akopona n'importe ki te mutu moko aza tengama na ye soki forme nini anenaki démon kati avandi na démon ni na nzoto azwa kaka oyo esimba te atika mutu nyonso sala nyonso lingi liamela kobomani yo te mais eza na un jour yo moko kaka mokolo moko kokende mpa na ye akoyambo kaka mais keba nzambe aza mystique akoki mpo koyamba yo peut-être mpa koyambo te omona okeyi pene na masumu ndeti moto ndenge asala bomine motu boye azebaki mokonaka bongo nena kokende keba bokasa te nzambe alimbisaka bomine motu na zembi na ye boye oyo apo olingo koma prophète un jour apo komi na sala église bongo makila oyo yo otangisa bongo moto yo boma ya forme oyo lobi okoma prophète lisusu nzambe mondo yo okotémoigner un jour ndeko mobali esika oza papa yo moto omemaki mwana bato ye ne kati na kisasa soki na ngola pardon yebake jugement na yo eza kaka na maboko ya nzambe yo mpe otambola nzela motuka yo mpe okokufaka kaka un jour yo moko yebe eloko ni bosali na mwasi no engalise monoko supu yo mwana mwasi lisusu na kati ya ngola oza bato ba Facebook so okuta na video yo kango titre kaka ekolobelo deja mwasi moko akufaki eza yo en fait yo ne moto bomi mwana bato soki yo na mobali no bandoki bosimba kisi ndako wana bobutia ngo ba piège na bino ndenge ezalaka ke mwasi soka ye po bosale ba sacrifice bo bakisi na bino bambonge mata un jour bino pe bokokufa boyeba ke bino pe bokokufa bokotikala se kote nzamba moni nyonso bozosala mwana mwasi ana soka atambulaki malamu ata kosambela ye malonga te soka azangi na bambeba te nzamba koyamba ne bango mais so bino jugement ezali kaka un jour jugement eza toza na mokili se bino bosima bakisi kolia bana bato jugement ezali batata mikolo mbongo yango bozoluka bokenda ngo wapi suka so kolia kaka wese kolia wese kosumba eloko nini bambonga mokili kaka wese kosumba motuka na kumba na eza nango na suka bisusu bakumba ko batika ba mituka tala ba bijou etikala babwaka bango batika nyonso mokili yo eloko moko to oyo olaza bato tasutuka bato asutuka ba complexé bato mutayebi nzamba mona nini nyonso eloko pamba ata muta zokumba ata zobeta muziki naka eloko moko te wana wani ano eloko te en fait mutu dia azana na nzambe amona nyonso mokili eloko moko te awatala nega boy c'est ça
En fait, était à biso bandeko. Eza pasi mingi. Bo partager na bandeko mususu. Po bana mibali mususu wako linga bino boyebi bango sourcité. Eza oba utaka poto. Misusu bana ba manger na bango bazana ba makambo ebele. Bazana ba pote monene na bango so botela ba mbongo. Baso ka ba sacrifice makasi na nzela basi. O sala ke baba mwasi. Omoni ovandi ba age ezoke nous omona ka mibali na nzela ba mona kote. Vino mabe ndeko telemela ye penza ganga pena nzambe. Okomona ko se libérer vino yo moko mais soki yo boyino oboza na via deli kaka ningo za bongo o mitika nzota moka ningo zo mitika bongo zo milakisa esa na tomba te temo zakati na yo zo milakisa suka nango kaka liwa po mobala ngo ya kolinga tanga zo mona ka ba forme mwasi yebisangana azana nzambe azotaloka bia nzamba sunga mais o azana nzamba azotala nzamba sunga mais o azana semence ya azana démon sur ya mwana mobala tanga azotala vishi yana na démon so pa lingi ok no pe ni pas ko kumi so ba forme to apesi o tout temps bobimaka ka abaye ne pe yo nyoso wana nini toujours pas ninga ko vivre te en fait lisona ki dango lelo yango yo pour partager était ya biso pe biso muto yo ki yango bandeko po sala ke bane na zoba na mibali o bakoya aye ko linga yo o toza na kisasa omoni mutu moki za tata mumeza jeune garçon ko linga yo ko welela no ba mbongo na bango te ataza na mituka voiture yeba ya zanani monde za ya ko be bandeko ko welela na okatete o fa ko bala yeba famille na yena avo coucher na ye yeba famille na ye sambela nzamba la kiso identité ne kene na église tout na pesa kombo na yeba kombo na yepe kombo ne ya kubota ma kombo nini junior nani fo yeba junior ko longo soki kambondo soki kimbondolo fo yeba kene na mo pesa na ba pasteur ta mbala zoni ngana yebi na note na na coucher na te mais na lingi bo tshena na prière soki nzamba ko la kisemle loko moko pona ye po bando kini baza bazotala bazo ba mwana omne soloba oui naza mayele makasi koleka bino banda na botama bate bele bantufanga makasi no moninga boye yango moni ke nzamba sala kana ngonga na ye bantu fe ngalata boye sala boye po muta yo kangati mais nzamba lobi ozana tana yo ozana tano kotika makambo nyonso c'est ça zoloba mutazo kote potanga otaka tana lati taningaza mutako yo kote ozomona mukilango demo mutu azotiliza azobaki asala bongo mpo bayoka te me nzamba omona mpe mutu aya kotilize te po mondo ekobo eza makasi bato oza mitema mabe na basali na nzambe mitema mabe bango kutu nde basala moko ya mabe nzambe kutu azoyege te azomona ata nani yango nga na koko nani feti nani mawa mingi bandeko toko bongisa so mukimo mbate po biso to tozana to longi na so mabe ya monyo so te mais to banga nzambe to tika mabe to yeba ni to zota mukili ase en fait monde César ko beba ntemo mabe za makasi kindo za makasi jalousie za makasi sala keba ndeko so wala na masolo vwe eko bongisa vi na yo kolanda bato ba pesa ba conseil mabe te ba fiti kolanda bango te ke bana batona bandoki bayaka ko distraire bato yo ka bazo ya wana ye nani yeso kinini ye goloba kolanda bango te ba ko sungona eloko te na vie baya ko distraire yo makasi pe so tali vi na bango baza batenga makasi ba ko dike o te yo mo mavwanga zo ke pa mutu aza mavwanga boko sala nini ba misupi baza zo loba boye na ba video ko lo lendo tali boye eloko te lo lendo wapi bonjour apa makozo selote mais tozalaka mayele na vie c'est ça et mon azoloba tozalaka mayele so toza mayele na vie to ko vivre malamu ko sambela toujours ya ngonde pe e bate sa mutu na bomo ya c'est toujours le sambo nde tango zo sambela nzamba ko protéger yo a ofongolo ba porte mususu oyo banguna bakanga ba yiba nyonso ya vie na yo na bandoki yo ba osa ba projet ko lia yo toujours so zo sambela mona ke nyonso malamu mais soki ka koza ba distraction zo tala bitala yo mwana nzambe ngozo benga na sambela ka me biloko nyozo tala faut yebe loko zo tala posana na Saint Esprit te faut tala yango zo kokate faut ka ko tala
ozo beloko zo luka te ndeko salaka esika moko soki natalaka ofuna zala natala na musique na yoka musique chrétien yoka kaka wana soki otalaka filme sala na filme mais yo za fufu tal ngubo tal au fait eloko zo vous na ba sentiment ma vie mara trop bon on les a passé avec bon on les a passé OK c'est bon bandeko na si nazo tika bino ndeka na uchikoloba toza mayele mibalo bakutangola soki bayena bakisasa kubala yeba ya zanani posane zanini soki kolingi kukushe na yeba ka muntu kozana na presse ya nzoto te nzoto na suka te bao ba weli sama manzoto bazana sama bere bandeko bao bakotaka ba concert basaka ba loyenge balataka ba sexy lelo o bazana sama bere kozana complexe ya batute ba documiner ne bazana internet bazo dominer bato na forme bela tanga na zo babo ba grand chop bazo landa pe o bazo mona kiazo banini ba grand ban chop lisusu baza bata jaloux lisusu pe ba sepela na ngate bazo mona ke no yete mais nzambe na ngaza na contrôle c'est ça bandeko na ngai bokeba na mibali ya le monde ba mibali nso ba ndokiminene ba magicien ba takisi bazo ya ko piéger mino kaka na mbongo soko ko esami kaka sacrifice mo mangwana suzo olembo na ye ba chance nyo suzo kindi kaka boy o sorti te na vie o sale lo côté na vie po na nini nyo se kena pa mutu songolo ya zo dondwa yo lo boko na litama po na nini ganga fukama yipsa nzambe alibere vi na yo lukalo ngi na ye okomona vi na ndenge ko changer mais soko lembi nga ba lembisa wana ozola ngina tongo nzoto ya kolemba o yebi ko lukate vino kaka kolemba yeba yebi sanga indeko nzamba wako ya bimeli yo alobela yo c'est ça OK zambi ba lukaka ye lukaye yo moko tase chemin na yo moko obonga yo moko ko talela no ba te fiti bazatro nyo so ba fida tozo sekane fiti munene fiti bazato je comprends c'est ça mon alobi pour tous à mayele na vie pour nzamba batela biso mwana mobali oyo pe makambo yo sali ndeka na zoloba yo poko kufa kaka siko zali na ngola soko kola na video yo poko kufa na yo kaka na mwasi na oya ndoki soki boza ba ndoki mino mbale boko kufa kaka ata ne bozongani wana bokoti na ndaka libala soki bobokesi bozo sala susu nini na ndaka libala yo mwana mwasi so tika ndako okei na yo en fait mubala ju mwasi ne oye osali ba sacrifice na bino apo ozongi na ndaka libala après le boswana okeli susu mbata oke suki sasa luki mwasi apo ye lisusu bozo bomaka ka forme wana jugement nzambe komona bino jugement ta bozu ba mbongo bosomi tuka mapango yeba ke jugement nzambe komona bino pe un jour mutu ke ko tuta bino un jour boko kufa un jour boko bota sope boteka mikongo bota kate un jour jugement nzambe zali boyeba rango tango sala mabe nzamba mona ka nyose mokilo na sacrifice ba forme bozo sala na mwana beba bato o azwe na mokili en fait ki ndoki yango pene bebe ya solo basi mususu bokota ka bandaka mabala s'il vous plaît boyeba bandako bozo kota bandako ngwa zwango sika nebo vivre to ndako mwasi atika abima ke basala ke ba mona bokoma ko swana na bino papa ko swana ke boye bo swana la kani basi ba mona makamu na bandako wana yo eko remplacer yo ko zanga kimia 1 d mbetu ya mobali oyo ya lalelaka mobali mbetu wana lalelaki mwasi na ye baboti basali ba makamu tu na mbetu atikali ko chandeta mbetu te auti ko bakabwani mwasi anake anatu munyo kaka na mbetu wana yo mwasi yesu ozolala botutu malédiction ya makasi kozana vina yo moninga mwasa ninga lalaka wana soki ye ko remplacer mama he mama yo poko tika ndako wana en plus kozala muta ba freinage makasi foko changer ba mbetu oboyi mo mwasi mobali mbetu boaka somba mbetu asika lala mwasi na yo lalisa mwasi na yo ezate mbetu so bima na mwasi ozui su mwasa ya lala na botutu makasi ya forme wana pona nini basi ya mzuba inana ba shock bisusu balela ka wana bisusu bandoki minene en fait était ya bisu mingi to yeba esika ni tuzo kota mabala batu bazo kota mabala ba yeko bala ye wana kene ko kota azo mona yusu ba filme salela kana ye mona halata ka voile banda la ta voile ana boyo ka sangoni suta kota na ba problème si problème akoma mutamakani akoma ko sambela kutu po ake kuta be ba filme na ele bala mpo mona za kimia te mobali munoko
Auma maltete. Muso ba ne ko kipe avant. C'est quoi kipaka il sauté. Atsenga boy. Nazana bongo te. Nazana obeso nini. Nyonso wana pona nini. Pour essayer à rouler ta voile. C'est ça. Tous à la maille bandeko. Nasi ceux qui nous va permettre na koleka les susu. Ni solo été ya batebele. O nyonso balandi boza malamu. Nazana pona bino. Pona masolo na biso vrai. Mon vilinga leza pona batutu. Na nyaki na loba boy Facebook. Facebook azo pesanga ba condition moko boy bandeko. Ezo kamusanga. En fait, nga azo sa ba vidéo nanga ndenge zaleli. Facebook na ti ba vidéo moko boye ba Nigérien soit na interpréta nga moko eza mayelo nzamba te kati nanga pona boyede ba ndeko ba forme ebele marqué tu eza na ba critique na ba attaque isusu pour ba vidéo wana eza impossible mona ngo na internet muta sala ngo c'est moi nga mona sala ngo fama bando ki ba sepela rata mukete pour eza ba vérité mona bimisa na ba vidéo wana ata mutu moya ko liela bino ngona ndenge anglais eza pasi muta kata place moko boya ndolo ba ko ta voix eza sacrifice mona zo sala impossible mais bato olinga ba ngati ba kondima kana bango pete eza ndenge ya mokili nazo baye na ko sala ngo parce que ba critique eza to pour soko zo sala bato ba idée moko boye neti moi sa zemi na yeli bino ko tala niveau moi so na zemi boye akufi pona nini ko zanga nzambe bazwe la bino. Combien de bana miki ba bota ma chance ki ndana na bu bébé kaka nazo ela bino en fait muta holinganga zate parce que mukileza de ya ko beba mukileza ya ko beba ngalo sa musana nga juna ozate la mukinza mbebeke mama osala ka boye kendo pe manakimia c'est ça na otala batuté pour mutu tant na kufa na batuté na nga moko na so tracer chemin nga o benga moko o finga fingi sur Facebook ya comme na ba proposition moko zo posanga il faut faire ces vidéos wana nazana mbongo akupeso au fait nazo comprendre te il faut longola ba vidéo wana na virile yo mbongo nazo ebate ba vidéo nga za na ba vie ebele au fait batu ba sepelaka nango nazo mona sikoyo na suki bandeko en fait nazana na ba posa ba mbongo ngo te mais na suki po nazo ebate yango na tuna ki bandeko otala na proposition ya Facebook face ba vidéo ya ba Nigérien wana oyo lobaki otepwetaki na kovirele yo mbongo. En fait je sais pas parce que eza vidéo moko etala mingi bato ba yeme ngape na bona nga ko fazer na ni na ngapete ba mbongo ngo parce que j'ai pas besoin ngazo sa musana nga pona mbongo te nazo sala poto yedane parce que soki na tali mbongo oyo ba internet oyo eza na mona litomba te ba mbongo kwa mike 20 10 eza na litomba te ana poto biloko wana eza na moni yeyi ya motenga na koko sala eloko bongo pour soka na face vidéo kana buto yo ezo senga nga ba rip makambo bele ezo senga nga na rempli pour ni balexer nga mbongo tala niveau esusa ki demo ya forme tala niveau yango mona kana esibino vérité na mukilo ezalaka te bandeko vérité ezalaka te parce que batalaka ba intérêt ya mbongo po muta misa vérité ba ko linga ngote ko ebike nazanga mbongo pona nini menga je sais pas na ko kite e vanda ka wana mbongo wango wa bomba na ye OK tokuta limbala sima nzambe a protéger bino batela bino masolo oyete ya bino boza malamu na bavina bino boyeba batu ni bozokuta na bango batu bozobima na bango faut ko yeba identité ya batu bien ko landa no ba délire batu zo ba même na Facebook ko landa bango te tango ko kufa yo moko tika bango na bavina bango yo tracer chemin na yo moko c'est ça bena bandeko na ngai en fait nazawana pona bino tokutani mbala